boye okoma nde bonga bi aser na nga show eza te mima na mboko nga akuta mima na mboko nayo bateke nino eh, na baki na danger te est ce selon calcul ya mutu mais mima pa yamba ba fi ebele eh, ba mwa moko ando avanda ndako ya mima wana azala na mokanda 10 ans moni mwana wana ye ababoya balinga ye Taka so aboti na mobali mobali akimi bomona ngo elongi mabe ya bando avanda ndako ya mima tozalaka na nani na Rodrigue Mayemba moni Rodrigue Mayemba oyo lelo omona kuna mbongo ebele akoma osala na ambassade ya, ya Angola tozalaka na Rodrigue Mayemba na ndako ya mima Rodrigue atraça chemin abala mariage azwa mosala bien na ambassade ya Angola mwa moko ya mwasi azanda ofanda wana aleka na tilo en plus aka na 10 ans l'époque wana L'epoque naka na 10 mais sona esino ke ndako olala eza te. Akoma ka mbe ya mbe na bandako ya bato kaka bilala lala mwa ata olala ba poni. Bo mona ngo elongi mabe wapi so mobali kaka boti na asundola kimi. Yo yo fan numero 1. Moto finga nga po boy alala yo. Boy alala yo po omona nga na boy na ndako ya mima. Tovanda na boy na ndako ya mima. Tolala na mabele ya galère na misu na yo. Donc boy ablala yo. Omoni boy alala yo. Kitoko yango fo beta masolo na ngai yo. Bakini bakini botuna nga nini bakini nakosa bino te bopalangana te je eza kaka moko so oye poto yebela je vitesse je saute bale beta bala likolo donc nde ezwa beta bala likolo yango bomoni na chacha te okota prison na miniti baokanga nani disciple na bango chef na bango mutu mabe Mutu mabe. Omoni kisi, so osali kisi suka suka kisi epolaka. Mama ata ba mema na ndako wana basukola po toyebi na biso. Toyebi ke ba mema ko deja mutu abotolo bana te okozwa protection. Eza kisi, ya kisi te. Eza kisi bandeko na nga na yesa bino verite. So omoni fille moko boye. Ona ba bino eza vrai. Na nga azala makambo ebele mais tellement tovanda na bango na boyi na nga ya rythme ya ba opekisa nga talaka bata ferre papa Herve na oboya po tango aloba makambo ekoma ba problème na lingaka te naka makambo ta saki ya makambo ebele evanda na nga nde tovanda bo tovanda bango toyebani tala na ese bino tala bandeko na nga nakosa bino te so na esi na nzo panza makambo okoma kenda mosusu na oluka confiance be na oluka ki relation mo be na oluka place mona ninga oloba te ndana makambo na makambo ba boliston ya nde tobenga na bat tala bandeko na nga botika Omoni kisi, moto ya misala mabe akozala na misala mabe. Omoni moto moko alekana, a ndoki, akokuta na moto moko, moto yango apesi ye kisi asimbeli, abombela, abombela na ye, nakosa bino te. Omoni sœur wana, asimba kisi fort aka na poto. Omoni kaka na poto, kisi ya mabe ya kindoki. Sikoyo kisi yango deja azala kizengi, illettre, atanga te, ayebi otanga te, ayebi okoma ni coca coca cola, ayebi okoma coca cola, atanga coca cola ayebi okoma yango te. Ake osimba kisi po abotola ye bana te. Bonjour. Bonjour cousin, ça va? Bien vous. Ça va. Il y a qui un? Pour l'instant, on va éviter, bon, la journée. Mais ça va. La journée commence. Il fait chaud ici, hein? Hein? Ouais, je... Après, ça va, c'est la machine. Machine, ouais, voilà. Voilà, et puis la collette après, l'habitude. Là, c'est bon. Merci. Allez, Merci, à plus tard. à tout à l'heure. Omoni ndoki moto ya misala mabe ayebanaka. Omoni Manuela ntango afingaka, botala elongi ya Manuela, botala zo ndenge ya kofinga. Moto ya misala mabe aza na kindoki ayebanaka. Omoni pasteur Charles ateya makambo ya solo. Bato ebele bomona bango baza na vie atambola atambolaka te. Naoyesa bino eh, ba musiciens mosusu oyo bomona boyokaka comme musicien. So olandi na vie ya kuzu okamwa. Okokamwa yo moko na vie obanda ofanda olobi ah eza bongo mais omona ke moto aza na misala mabe. Bobanga na bino te eh, d'ici là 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 pona oboya ka bato baopekisa pekisa nga nga nalakisa bino ke ko fille wana oke prison wana oyo akata bato poto azala na misala mais botala eza ka ndenge façon na ye ya boye te nde bomonake te. Sikoyo botala elongi akomi olakisa mikolo po nini kindoki se ebimi deja akomi sikoyo na elongi kwa moto ya mawa oyo moto mabe bobosana yango te ndoki ya solo so nakosi nzambe na lola ayebi makambo na oloba mwa mwasi wana na misala mabe ya kindoki ya solo moto akoma na niveau akende kokutana na moto bakufa po aprotege kaka mwana bolanda histoire ya mwa mwasi so nabeteli bino bokamwa nga moko nde na bomona nga josiane na atinda nga te Po biso toza na biso kaka bato maboma eh, toza na biso internet ya sans ya sans kisi. Po biso internet ezalaka ya sans kisi. Sikoyo ye aye na internet ya bisokola. Moto asokola ye moto tala, no eza biso na vandi. Na ndoki tabi masolo moko olobaka ya Josiane mpo nini ozotiaka komba moto wana kaka mpo nini mpo na boye boye omoni nga na oboya na ngai na olinga makambo te mpo napesa ye mpe makambo te mpo fi wana ndenge aza wana malgré batanga komba musicien moko mpo na ye esalaka ye bien musicien nafingama na kombo ni mpo ye azwa makambo. Je sais, mais je peux pas parler plein de choses. Mais soki omoni place baovanda, place bazali, place baolalana, place baolia, place ya salite, place ya salite, moto ya misala mabe amonanaka bongo. Moto ya misala mabe, jamais moto moko oza na vie ya bien akenda bikope moko boye ya poids boye ake olala mwasi moko boye lokola sœur wana. Jamais, jamais. Ata oza na bonne vie, biso nyonso tomona yango. Moto ya mbongo kuta akoma na ndeni. Soki mbongo ekomi ebele, okomi bafantasme mosusu. Okozwa te 4 filles moko boye, oke na place ya luxe, bomeli bachampagne, bosali bapiscine. Nécessaire kaka omonaka bafille nde baosuka matako, masako, matako bafille. Moto ya mbongo azalaka bongo wana. Nayesa bino bavie ya musicien oyo baza na bambongo ebele, akoma bongo, akomi na haute niveau, apréféré azwi ta 5 filles, 6 filles, délire kaka ya baomela champagne, baolia, baosokola na piscine, baosuka boye. Siko fille moko boye naoyebisa bino na mboko lelo akoma okima po ani mpo akataki Mi José pota makila. Mi José ezosone na bandako na bango. Ayaki awa, azwi succès na koma Mi José, koya kotelema koloba komi kobosle, soki kobosle, soki kopostler page, postler, soki bosle. Biso tomona yango, bakomaka soki pouvoir, soki nini wana. Pouvoir wana nyonso ezalaka kosomba bavie, bavie batiaka carte bancaire, osombi demi vie bikeko. Ntango osisa boye, omati na yo te. Wana nyonso vertige zona bino abetaka ya direct. Vérité, vérité sili. Azwi vertige na makambo ya Mi José, akata Mi José pota. Ndako leta eza ya yo te, leta aza ya yo te. Omoni nyonso bakangi yo te, se yo yo nakoloba no te mpo na bando oyoloba no boye na fongolo indisi oyo okima mbala moko. Yo kuta okima wapi? Ndongo oza na okima wapi? Criminel, oke prison, criminel. Pesaka mwana no envoi, pesaka nde Manuela kitoko abi, pesaka mwana, bayebisaka tata ne tata baa na chance mpo tata niveau alingaka akangama. Chance ayebi edeyaki makambo na so barando akota ye mokie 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 mpo niveau bando akanela mobali na yo mbila mboko, ndenge akanela bino, ndenge akanela bino bagarçon. Bolinga bitumba na Paris, bomona boya badanger. Bando okomona ozwi mobala malonga, danger ti ya Paris. Okozwa garçon mo ndeti nga ma mwana nga Nicolas na poto. Nicolas boye ayelanga diplôme te, déjà diplôme a na poto azwango na age ya 16 ans. Yo mwana wana déjà mwasi aza ta na diplôme te. Ngai tala mwana yo, yo abotama na mboko te, mais mpo mona te. Botala mwana mayele, botala mwana déjà yo azokenda diplôme, bac pomba mwaki université déjà. Ye moko ayebi dake mbongo ya camion ezelaki, mais avant mbongo ya camion na ye permis bac pro, après ntango ake université mpo azwi voiture na ye, nga mono kosomba na maboko na pie ye, napesi cadeau. Ali kende classe, kende université, oyelanga mbongo malongo ebele na vie, okomi yanga soki ingénieur ya mboka nini. Omoni koleka na bino na poto, ngai etindanga te. Ngai natinda babebisa bino bavie na bino te. Ngai mpe ngai vie na ngai ebeba, mama na ngai se akufa nde ngai mpe nazwaka éducation te, mais nazwa mo mayele na vie po c'est comme ça na vie. So moto ozwa éducation te, faut ozwa mayele. Yo siko illettré, zoba, otanga te, illettré, zoba, otanga te, oyebi ndenge batangaka te. Omoni eloko evandi soni mpo makila Mi José eningano na motu naye te. Ndeni olalaka Shasha, kokotia Shasha prison, nayebi te olala ndeni mpo okotia Shasha prison. Olala ndeni yo? Olala te, olamuki na ntongo, bazofinga bato, okotia mama Loris la Congolaise mabele. Yo wana nakosa yango te na ndako bango tout le temps, tout le temps. Bato nyonso ya milie ya Paris bayebi ke ma Loris abela ya motema. Tant que akotia makambo ya rando, nde omoni motema mama ekomi espace. Nayebi te yo olala ndeni. Mama ya bino atikela yaya na yo akufa kota mabele, atikela bana mibale na mbandaka. Yo depo ya poto na mboka na poto 20 ans soki 22 ans, moyibi, casier judiciaire epola, pourri. Ndeni dokende otambola na motu lokola yo? Nakosa bino ti Nzambe. So boteli bafille balekana, baza ebele na internet ke bafille baza normal. Nakosa bino te. Biso nyonso oyo dokoma oloba boye mpo na kizenga ndoki oyo. Ndeni ngai nakoki kotambola na moto ya boye? Ngai mona omitunaka lelo ndenge nini bomoto na ngai nakoki kotambola na moto tonneau vide, tonneau vide, tonneau vide? Ndeni ngai Josiane nakoki kotambola na yo wana? Mosusu wana aza ya miome areva bino borevani, borevaka boye. Yo basa miyibi, basa miyibi. Mama sepela kitoko, okimi kokima te. Mbila aza na yo. Ata okimi telefone, mbila tiango na ekuti banda kala. Soki oyebaka te, mbila aza na. Omoni toko orache mbila te, tokoki ozwa sikoyo kisa makasi. Omoni kisi wana ozwaki yana ya liboso eyaki moke, tokoki orenforcer kisi. Yebisa mbila, mamoni mbila kisa toko ekota bino, toko vraiment ko badomination na ekota bino. Kende ozwaki, kende, kende ozwa lisusu oyo odomine bango. Tota soki toko ezwa bango yo lokola bazwela mpo bakenda kozwela ngo babiloko odominaka baleta, okosaka leta, odétruire leta, odétruire leta, odétruire bana bato, odétruire motu. Ozwelanga na kuna mpo odéclare nga mwana, okosi songo na chimene kuna, zwelanga kote oyeba madaron. Kende kozwa tour odondima make mbila okango te. Yo so okufi na prison te. Mama Annie Jose aloba. Nga na loba na kombo na famille na nga eloba. Omoni nde Shesha ayaki motema mabe. Omoni Shesha ndenge akomi. Shesha ayindi koyinda lisoko wana kwa dada lisoko ba rasa na lichette. Donc lisoko wana ndenge ekomi ye na taille. Nango akangela nga bino photo kuna na kati ko. Nango akangela nga bino photo surtout famille. Abanga pe yo meka na nga eloko na beta na, na foyer. Bana momoni Shasha so na sumi ba photo ya Shasha na foyer. Boyokela Shasha mama. Oba mais o mwa musala na yo. Ah na poto. Oyi nga moko telekela nga nga moko na loba ngwe. Bozela eh. Bon, to tozela na bino. To tala na bino siko ti décembre. Boloba na nga te eh. Oyo zoba ezo te. Baka pona nga munene te. Tozela kala eh. Ma station nyoso esili. Banga ba entreprise esili. Na bandi siko ba activité oyo ba international wana. Bino mo bokamwa boyanga mais oyo yo tala na un mois eh, nakoma awa. Nakoma ebokote. Surtout so na vanda bino osali eloko te mbongo ebandi siko kobima mpo na nga nabimisa bonso ekondoma kobimisa toya na bino bovanda tobanga te toya na shasha na foyer totambola ngai gelda monganga camarade na nga shasha libata na biso mwa mwa moke alanda biso na nsima boye ata kutu Priscille ayengaki petit na biso mais Priscille alekaki na mwa nzoto mwa bomwasi libata bozela. Libata shasha libata na biso na oloba na bino libata. Libata libata gede akuta kanela ye gede munganga esabi yo so oza mwasi na lekaka na gare shasha kima kuma kolia na ndaku mekaneli nga na oleka na gare te bakanela gene gare te nde omona wana kimoyibi na kosumba mwana na ndako ya leta apesaki ye na bilamba nakenda koyiba madofolo na bakita na verset atiaka amoniki aleki ndenge na vie. Botala bato mosusu complexe amoniki aleki na vie mais botala place shasha wuta ata lipa biso nyonso towuta na vie vie ya lipa te mais motema malamu yango moto esalaka. Shasha fi moko boye ya libata bavanda boye bape kabela akabela ata diye wakabela ninga te nese shasha kabela mibali shasha na mibali so betika tan tan shasha kobimisa mbongo nyonso apesi yo po aza na ye bien te ngai ye ayaka na ndako na koshinanga koshina nga bomoni te toswana na shasha est ce que shasha alesa bino ke ata 5 elamba ata 10 elamba ata 3 elamba apesa nga eza te mais shasha ayiba bilamba ebele elingi oloba nini tozalaki toya ndenge moko te en fait bato baleka na mboka oyo bato balekana na mboka omoni sera na ntshor wana okota prison elongi mabe monoko songe ok prison azokende prison c'est un criminel cette dame là c'est un criminel atikatali mi josé pota complice aza guidement. Bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Oui, merci et vous? Ça va. Ça va? Ça va. Bon, bah c'est bien si ça va. Ah, c'était un... Hein? J'ai des habits à vous ici. Ah, non. Ah, c'était pour les couvertures? Ouais. Ok. Non, des habits, ouais, c'est pour la couverture, ouais. C'est couverture, oui. Ouais, ouais, ouais. Attendez, j'arrive tout de suite. Ouais. Yes, yes, il n'y en a plus de papier. Ah bon. Si j'ai pris du rouleau, c'est moi. Si j'ai pris du rouleau, c'est moi. Oui, j'avais 3. J'ai donné un à Josiane. Je vois tout de suite. Allez-y, prenez votre temps. Quand on cherche vite, on trouve pas. C'est vrai. Non, j'ai trouvé. C'est vrai, quand on cherche vite, on a la tête ailleurs. C'est bon. C'est bon? Voilà. C'était payé alors? Oui. Ben oui. Je crois que tu veux non payer. Non mais c'est pas grave. Alors pour le prochain client. Vous ne C'est chercherez vrai. pas comme ça. C'est vrai. Merci. Ben c'est bien nettoyé. Hein. Impeccable. Ben, je vous remercie beaucoup. Merci. Voilà. Ben, bonne journée. Merci à vous aussi. Et puis ben, à la prochaine. Hein. Merci. Voilà. Au revoir. Au revoir. Donc c'était payé. Donc afutaki déjà. Ndoki wana oyo omoni akota Chacha prison. Chacha akota prison lelo. Nayesi bino bobanga na mitu bakangi. Wana ma nzambe na lola. Donc kasi bakangi to nga batie nga na nazwi convocation te. Ti lelo na moto abenga nga te yo omonaki yo oza yanki ya Paris. En plus botuna nga nini? Oyebi fiana alinga akotisa bato complexe ya Paris. Paris apa, Paris eparti ya mutu te. Paris so oye lelo uti Afrique oye. Grand frère moko boza na lema. Zela wana na oye après. Wana grand frère lema oyo uti obundisa vie na nga. Yaya mama na nga ka ndenge akota mabele. Omoni mutu wana uti obundisa grand frère ozali na lema na terrain uti obundisa ya na nga. Omoni mutu obundisa ya ya na nga niveau na ofingo na oza nazo makambo no. So nazui makambo no na ba famille no na ba ndeko no ba leki no. Omoni ngo oyamba nga te. Olapaka na vie na yo mutu obundisaki jour yo okoyaka Paris okolapaka na vie na yo mutu okendaki kosimba wana omoni kaka mutu oti obundisa na terrain ye abundaka te ye amelaka na ye alangwe aseki na ye ti ozwi audace ya kozwa likofi na yo obeti ye jour yo oya Paris omonani donc yo na poko yo na ofingo no tina na ozela makambo no nyonso ekoka Jean Jean na lema il faut bozwela ngo na makambo ya moto wana nyonso soki ekokisami nyonso apo bopesi nga niveau na ofinga wana bana na yo lelo yaya no natiki yo te yebake na ofinga moto akobengo na appel masque eza nga olingo mati na kofingo kitoko zela nga pe yo nani sikoyo te fo nayela na koko wana koko wana bomoni electre wana oyo bomoni lelo akomi zoba Manuela akimisi ye Manuela akimisi ye ngai mi Jose Manuela dokimisi ye lokola mwa moke apakati Chimene kutu koloba te Chimene amemi world po Chimene ntango akendaki mwana bakoto te naisa bino Chimene na mwana bakoto quand même toloba abi te po akosakana nga te nga nazalaki bon po Chimene mpe anda ofingela bato po bape vérité Chimene anda ofinga po ye moto abanda otinda ye ti eyaka lokola baoyo yana batikali baofinga mpe bato ti na bakoma te bazokotela ye ti baofingela bato nini sikoyo lobi bobe bolobani bota ndenge azolempa wana mosusu mama aza na miome ye kuna mama tala obike bino obike na omona boza na hypocrisie mona kindoki boza kindoki na vie mama miome wana kindoki omoni yo kani nalobaki jour yo kobotaka ya jour bakotumbolaka yo miome na libumu tambolaka yo moko monde ya so otalaka libumu nobi ah nzambe Jose nafinga nga mabe ah nzambe Jose nafinga nga tala mwasi ndenge otaka omona nzela no nabambana te mpona koya bambana mpo nga abota 3 eh nga abota 3 mwana nga liboso ta nayebisa bino koya kokosa te kolongola ma na longola eh, na pikola vraiment bazemi soki kolonga ata 10 balongwa na libumu ata ba 5 donc bana bangola ata ba 5 donc na pikola liyandi nakosa bino te mais mwana nga liboso ye wana mobali 17 ans ya nakokosa mbula te biso toza te bato bakokosa kosa ba age te mokanani aza na 16 ans omoni mwasi yo omoni mama aza mwana mwana mokolo omoni mwana na na ye so bayebisi noke mwana na aza mwana nga bondima te so moto amoni mwana bo kaka camarade na nga leki na nga tala ngambe molai soki omoni mwasi ndenge atakaka omoni mwasi aosentir omoni mwasi tala moto abeta na 17 ans 17 ans passé soki 18 ans passé omoni libumu ndenge eza ni nduta omoni libele ndenge telema libele mpe kaka ya otelema bo na kaka boye ngai azala na Luanda na na ilia naka tala mbuma moko tala mbuma moko nalataka soutien te ti nazwa zemi na bota nalata soutien na vie na nga te nakomi kutu komona mama sosa mabele ekomi pweke kweya fo lataka mwasi alataka soutien naye kolata soutien kaka nde naboti ngai nalata soutien te na vie omoni mwasi ndenge aza omoni yango mbuma kaka boye na tolo libumu kaka boye esa nduta bino bato bobota te bokoma deya bosi mabele ekweya bino bobota te si bofa bo, nga na vie na nga namona motu moko bino nyonso bokalikile bino nyonso wana mosusu ana ya kisita na waza mbanga boye aza we ye vraiment aza baselu fai boye mbanga molai aboya mondele pauvre ye abot ata makila te mais libele te libele ndenge eza lokola biki mwa lokola biki bil babengo bil bino dondo bete bana miki kala te motu libele yango aya bil te mokie kaka boye donc elemba emonamaki soki osumbaka ebele soki olongolaka biso na vie olongola bazemi mama to na alongola zemi te na vie mais nzambe apesi biso bana azopesa bana kindoki mpo boza na misala mabe yo yaya na fo kota prison so okoti prison te ngai la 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 omoni kaka ndenge bacherche bakoti nde na finga ya bango omoni jour yo oke prison so ovandi kobenga noko totunaka te donc la chaque jour lamuka bake aopopolanga kuna so olamuki na ntongo otali mapata obi a aopopolanga kobenga kutu mobali noteke yo makambo nini eleka kuna elongi nini eleka kuna te na lofinga yo na balofinga yo yo bana lofingo vraiment ya solo na balofingo na wasala jete bantior bandoki bato ya misala mabe oyo grimace te basere apare nde bagrimace baye mimi chike bakutu bango wana baba makasi kutu babitumba tomona jamais grimace mutu ya mimi akenda koluka bamasta nde babunda entre bango na bango yo oyo eloko oyo grimace bato sikoyo botunanga nini na sere na mosusu manuela ofinga wana yaya. Toyoki na biso dejà nionso ke okanela Manuela. Kobanga te, bino bato ya Paris, nakokosa bino te. Naobanga pe mutu te. Nga ma Josiane. Nga Josiane, lokola bino bondo ozela batanga kombo na bino, nga nazwa tango tanga kombo na bino te. Manuela lokola atangaki kombo na bino. Po bino to botinaka kizenga na banda kofinga bato parce que c'est l'échange. Bobosana te, Heritier afingama eza pona bino, bino bato banda kotinda Heritier, Heritier nani zoba na finga Heritier. Bino bato ba so eh lelo faut bosala jeu mosusu ndoki bobeta bino baona kasi yango eza jeu ntango tovandi a nayesa bomni yango boloba nanga vérité sero ya illettré banda na banda na sise pouvoir na afingaka esuki mo nyonso akoma koleka ata lipa aleki afinga sero na azalaka so afinga bato bato bakimaka so afinga moto nyonso fa palangana pa wana baotia kuna pa les news des stars d'époque soki aopopola moto nyonso fa kima Il faut apalangana mais lelo tano osila valeur na lipa akoma kofinga yo na mwenu akoma kofinga yo na libata omoni yo oya gaillard zero leka na poto yo lekana yo ya mutu moko mutu akotama te poza mutu ya liboma na logique des choses ndeti nga Josiane na na mituna vraiment nakomaki kotambola no ndenge nini mais lokola ezalaki délire na ngai yango esalaka bongo yo lelo bakeni no shasha mutu alakisa ngai yo c'est faux Shasha alakisa nga fille na te nga nakenda kotala shasha ye akenda kotika mwana asokolaka te salite chaque jour babengana mwana na école salite mwana akendaka salite mwana alala apongi te shasha soki okende mwana akutani na shasha esi shasha ke otikela nga mwana kati bayebani kaka na shasha nde bakenda kotika bana na ekole jour nga na oya nakutani na bango baobima baokende soni tomati na bango ti pa shasha nde banzo explike nga kende asala chronique na bino ayebi yo te wana epoque wana nayebaki Clarisse Lizarazu nayesa bino verite nayebaki Grace Mbizi ono oyebi nga te nafinga Grace Mbizi tala photo yango yango alakisi nga video moko boye Amela diamba ebele suki etelema ye boye video moko boye azofinga alakisi soki mwa popi na, na ndako na mosusu amela diamba olakisa ba bilamba moko ya, ya ba, ba marque moko boye ezalaki ya ye kutu te mushino wana alakisa ba marque moko mushino alakisi nga ba video wana nazoyeba ye tabi na nga nasala ba video nafingaka bato na bino nakoma nzambe nayebi te mais Clarisse Izarazu na ye nayebi nde omoni nga napusani nga bi ah mais c'est bien il faut kosalaka makambo minene o avancer bo meliorer yango omoni nga nakomi koyesa to meliorer tosala ba video tokomi kosala ba video kotambola na ye Ti totika Chacha parce que Chacha azalaki na délire na biso te. Chacha azalaki na bana, azalaki na ndako. Nga mwana nga akenda na ndako ya Chacha, Chacha ndo avanda na ndako ya ba mpuku. Nde omoni nazwa ye tobanda ba tele réalité. J'ai la bouche ayebi makambo. Tobanda ba tele réalité na ye. Ngai na guida ye. Tango tobandi ba tele réalité kizengi ya mwana na kisita abotaka te oyo mundele aboya ye wana. Akoma kobenga nga. Akoma kobenga nga to to tokutana aosala mariage abengisi nga kutu na Chacha dokende mariage na ye na mboka na Orléans. Yaki une heure yo Nyata kosa mère no kuna na, na cimetière place bakundi ye wapi yo po yanga akufa na netropole na nani oyo kini komo metropole netropole oyo Kinshasa cher wala nga mère na bakundaka kote eloko wana ya ya babenga yango ni kote de nini art de nini wana bacha wana omoni partie na nyonso to mabele etekamaka cher cher ya yo bakunda ye wapi kinsutu kinsesu bien kintsuka nayeba nanu yo imbecile Zoba, kizengi, nyama okoti milieu internet tani bao lala po ba congolais tani mobali ya mundele oboyi mobali ya mundele likolo ya pauvrete zoba nyama bino bokoka na nga mobali oyo nga nazo na age ya 24 ans bino bokasa nga na mwa moki bibemba ba mama na bino nyama toro yo ozoke prison yo yo natiaki bino na epreuve eh botali bango kabisa Nalakisaki bango kabisa mama chef na na entreprise mundele azokamwa na bino na entreprise ba menace entreprise na ngai na ndenge liboma mundele comprendre ko oui waki ba jalouse na ngai na na ta na tandi bino nyonso ta ba biester wa Paris balekana bozana na mela normal otuna ngo osintela yaka mabe nini bato oyo bokomela nga na whatsapp par rapport ya bakabelo oyo natiaki na natiaki na site bobanga na bino te kuta eya bastock ya bastock bastock nga moko bozala tranquille na banumero na bino ba whatsapp na obenga bino ntango barivage eya oyo na mayekisa no mbila alobi yango So mutu afingi yo okeyi na mbila oke oporte plainte kofinga oyo dofinga ngo mbila abi yango te crime crime makila mi Jose ezolela yo kasi mi yo ndongo oza na mama mi Jose olela pona yo baya mi Jose baolela pona yo nga nalela pona yo mi Jose alela pona kasi ezwa yo te yo yo ezwa yo te yo makila mwana bato oyo otangisi na mutu yo kasi makila makila mutu yo imbecile yeba ngo makila mutu makila mutu ekendaka pamba te Makila mutu omoni mwana na kenda obeta na kataka pota makila wana ezaka yo nalobaka yango ezaka yo makila mwana wana ezaka yo oyo na kata wana na lia oyo nazwa telefone ba biloko mosusu kutu toko fana bwaka biloko mosusu ya sika ebele po toko na tellement nazwa telefone yango nakoki kobwaka yango na mbila donc fana bwaka biloko ya sika na internet tout. Po dossier wana pe yango pe faut ekende kuna makambo ya bana wana faut porte ba rembourser kizengi ya mwana wana na beti na lia wana makila ezalaka yo oza ndoki makila ya mi Jose makila yoka si yo opema domination oyo ozwaki ya bakisi cette fois ci c'est fini kisi eza lisusu te kisi eke resiste te kende kobenga soki nani nganga na yo ya monene oyo ayelaka kisi ya domination eza te okodomine ka bana na bakizengi baza pembeni wana osenga bango lia bango mabolo bana bato komisa bango oyo ozwi oyo lie so omoni oyo aza goute encore yo okoya kizengi zoba Na yebi te na naye te osala semblant omoni mobali ne bana mona te na kamwa bino basali na basere na biso bobake mwa mwasi wana aluka elonga nzambe aluka elonga nzambe ndenge ye na mobali ne balala ba fille jour abota ayebisa mobali ne opese petit ne moko normal na logique des choses mobali ne aza bagoua chacha te po chacha asali te mo payebi ke chacha asali te jamais akolinga chacha donc petit yango ezalaki nga navandaka bo mobali ne Josiane omoni tokanene bote ça fait une semaine nga nazokoka te nga fo na dobe Mwasi akambo oh odobe nani oyo baleki leki na ngani tokana topesa nga petit moko omoni bango mbale babata salite boteya bango nini mwasi na mobali mobali shege voyou motu ekende na, na, na lifelo ekende na, na lifelo vraiment baboko ngo hier eye mwasi kutu illettré de, de naissance illettré en, en plus ndoki envoûtement aza na badémon ebele tala biso na badémon dddd mais ye aza na 25 démon 25 démon biso toza nango 2 mais ye aza nango 25 nayebisi bino verite biso nyonso omona bafia internet a toya milimo mabe bademo balata biso mais ya ye eleki ye na envoûtement ya musicien na kindoki oyo batambola na ye dada akenda kopesa ye po ye dada na biloko eh nakosi bino te verite ya dada vraiment azalaka bikotakota soki olingi bikotakota olingi ozwa eloko ozwa soki olingi mpe pouvoir ozwa soki mpe olingi domination kopesa yo soki olingi obanda okata mobali laka ye dada kopesa yo nakokosa bino te naoloba verite bandeko na nga Soki olingi okozwa biloko ya kisi okozwa pa ya dada oke mwa apesa yo po ya dada azala nango mwa babiloko mwa babitsebi mwa biloko motambola nango bo mais sikoyo biso touti na bafamille bafamille mosusu bakotaka te bafamille mosusu omona ndeti nde nga bo mwa bana bomwana ata mosusu bafamille elukanga elianga elianga ekokanga te emeka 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 ekokao te okeka place moko epo balongolo na mokili Yango toboya yango omoni nga naboya nga nayebi nde tozalaka monika makambu nakobosanaka te lova lova manda lova na omono te Fabien landoza na omona yo te yoka deya makambo Manuela kitoko akoti namoni Chantal zoba zoba aza na envoûtement Sœur wana aza na kindoki soki oke pa viana otuni viana nayebisa bino verite omoni viana soki oza na besoin eloko oza na besoin ya omoni domination po bando domine vraiment mutu ba fille soki pa viana opesa bino yango eresista moto akosa bino te ke oyo te azalaka nango akenda kozwa yango kuna na ndenge na bango po eza kindoki naye bato baleka na ndeti moto ya boye nayesi na okende wapi Manuela kota studio nga nakoti studio po nga naya na nzembo na nga nga na banda makambo ya chant liboso après après nani kombo ne nani nani après grace mbizi ezala nga après grace mbizi awa na poto ya bibishi potongo ayebi bibishi kuta isanga bimisa nzembo bimisa bimisa tieno abimisa nzembo te bamisu bango koya olanda na binda na biso Manuela Ali yo banda studio yo bwaka na moto ya liboso maquette wana na yoka eza pas mal bwaka yango après nga na yo bwaka yanga après eke bongo na nko pe na kanai ndoki kindoki oyo ozwaki ya ba domination ko dominer bana bato omoni lelo akoma kosa bino omoni kosambela osambela atiki boyebi pourquoi asiki ye ndenge aza na soki osambela ba demon na ye wana baolobeta ye baobeta ye donc azaka oblige fatika Soki ake kosambela kindoki ya Chantal merci soki ake kosambela nayebisa bino okanga date soki ake kosambela bandoki wana bakolanda ye bakobeta ye Pasteur Charles omoni oza na delivrance moko fosala na nzoto ya mwa mwasi na koleka kutu ya biso mpo bademo baa na nzoto na ye soki kaka banzi osambela epai na yo pum bademo baa na nzoto beta ye donc ndenge aza wana akokoka te mama yanga na obana verite Soki botali elongi na ye oyo mutu mabe botala ba video wana tango bakati mi Jose pota oyo esengo azalaka nango lelo alingi atia elongi ya mama yo mi Jose alobaki mama mi Jose mwana wana akozalaka lezi kaka ti okokotaka prison jour yo okota prison mi Jose oyo abima lelo na internet kanga date ya lelo kanga date ya lelo makambo eza en courte yo kasi mi Jose abangi mi Jose pa munoko yo oboyi mi Jose ndenge atoyemisa okimia te ndenge apesa yo kimia te sikoyo yo na prison biso na delire na mi jose decembre tozalaka koyungana na ngai na ye chacha un an na prison deux ans na prison chacha obeta ba ani hein nakosa bino te bandeko na nga yo kanisa kofanda boye mpo na ye nafingi yo yo finga nake nazwi mbeli nake okata moto chacha abina na très biso nyonso tomona yango mpa ye marie lor chacha na kuna lipasa na ngai e nzembo yango komona yango nini ebangala kotia boro te mosusu su batiela ye bango kuna bakomi kaka boye ekomi na, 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 na nini na ralenti Chacha feti oyo osalaki chacha obe ochange osombi prison oteki bana obi oye tuna nga ni chacha esali ndeni? Ayesi leta na okende nanga prison, bozwa na bino bana oyo. Donc ozwi bana no, oteki bango oyo ofele na leta mpo okende no prison. Ndoki na motu afinga yo, akende omenase yano na poto. Chacha, omoni nga na vie na nga, illettré oyo asali te, eloko asali te, akoki jamais korabaisser nga ni entourage na ye, ni entourage na ye, parce que so natali entourage na ye, nayebi te, nakofinga bainkona bato te, ndeti bato mosusu nakokotana makambo te, mpo tosola na biso bien, ndeti Blanche Kinwa. Blanche Kinwa asere na nga, apesanga kutu conseil na vie, apesanga conseil na problème asere bato te na bango na vie. Mwa mwasi wana apesanga conseil na vie na banzambe, apambolaki place azali, Nzambe vraiment abakisaki ebele, abatela libota ne. Me bamisu botikali wana, bino banani? Banani bino bato botikali wana? Namonaka bino boza eloko te, bozalaka eloko te. Ngai na ya mboka oyo ko nalanda procédure normale, nalanda procédure normale, naboya kobota na mboka, nazala na foyer, nazwa zema mondele, nalongola zema mondele, nalongola nga, nazwa zema mutu mwindu, nalongola na foyer, mpo nazalaka na besoin nalanda procédure normale. Ngai na ye na mboka oyo, nabwaki leta, apesinga mokanda. Bino boyesangaki. Donc ngai na garçon Paris, ngai naza yankee, ngai naza yankee. Ese bomonanga deya nalala ye na mutu moko mpo oluka bino? Jamais. Ismael, makambo Manuel alobaki ya Ismael eza lokuta te. Ismael akomelanga tobeta trésor, nayebi sango mpe mbila na lakisa mpe mbila. Ça se voit que quelle coïncidence, quelle coïncidence! Ismael akomela makambo ya trésor eke mpe pareil, quelle coïncidence! Nalakisa ye mbila tout, c'est quoi? Y a pas de coïncidence. Nalakisi ye audio oyo tosoli na Ismael, makambo natunaki Ismael. Ismael nsimba, ngai nayebi na makambo ya maison mère, nayebi lokola bato ya pampamba te, me tellement rabesaki ye moko natali na bi. Mais non, quelle coïncidence! Yo luka motu nango boma nga, yo yo osepela bato baya luka ngai, yo oza na nsima, yo prison na nakobetelo maboko. Mama, oza deya na sola prison mo ndenge elongi nono elakisa lokola sola liwa. Tala po na yo ndenge komi lokola sola liwa. Oza deya na sola prison awa na monoko. Tu vas aller en prison. Omoni yo owa kuna, eloko osamba na chime, yo kosamba na chime no, tokosamba na motu te, bosamba na chime. Mais chime na mayele ocoince yo ti yo bozeke chime na ocoince yo, ocoince yo. Yo kasi chime akenda kobundisa motu, yo boya kobundisa ngo, mona chime na ye kapa nanga, chime na ya te, achime na mayele ti yo kasi chime na zoba, illettré, kizengi, nyama, moto apasi domination. Nano omoni domination oyo ozwa na vie, bakisi oyo ozwaka eketeya yo. Omoni yo mabe na mabe ezalaka na ngonga nango. Ntango Nzambe abetaka tan ngonga wana, oya ya mokolo wana 40 ans, yo oza ba age mona bamama Magali Lomama, bwa ba age wana baya Nadia Abril, ya Nadia kuta mwa moke, mpo ya Nadia koza ba 38 ans, ya Nadia mwa moke. Yo oza mokolo, yaya mokolo, ta mosisa likolo, nyama mosisa molai te, bamagogolo makolo esi elakisa age na yo. Ya yo osala bilanga na nzela Kinshasa, na nzela Mbanda, ozalaki pêcheur, ozalaki obande kobwaka filet na mai, ozobenda mbisi na nzela bangala. Ale oyo banda ofungola mbanga na yo, oya kofinga bato baleki yo. Nango apesaki yo kilo wana, audace wana omekanga na ayesaki yo obala nga na otika na devi. Omoniki na la soki nazala na moto badevi te, nga azali petit maison, mais yo explique nga na otika devi. Omoniki na la soki rien, rien. Yo nde naokomela champagne na prison no, yo na olakiso, na olakisa yo. Yo finga bato, baexplique yo kolala na mobali ya motu boye ekomi problème, baexplique. Mais eza esolo, ntango okoki olali na mobali ya motu, yo ozofinga mama nanga, ozofinga libolo ya mama nanga, nafinga yo te. Ofingi mobali nanga, bafinga mobali no te. Mobali na bima yankee, yankee ana mboka oyo, yankee azalaka te. Congolais oza complexe. En plus mibali yangola ya Congo, moni bamibali ya bacongolais ana mboka, bajeune tous sont des gigolos. Okanga na bino bajeune tous sont des gigolos, apa batonton oyo bayebi Nzambe na basi oyo bafanda libala tokos. Bomona pa pasteur Charles, omona basere wana, bamama na bana libala na bonzambe tokos. Oyo nyonso bomona aba bamibali bakenda babord wana, sia atiki mama mwa mokolo na ndako, afutaka ye. Ntango akende na bord, akuti na lisoko afimo, baki apesa ye 100 euro, abeti ye mai. Nakosa bino te. Ben oui, bo bakenda kosala nini? Ndeti nga mai navandi, mobali na nga nake kuti na bord, mobali na nga nake kuti na bord, bandi ndeni mobali nango bimi na ndako, oke na bord, oke osala nini? Malamu oke te église. Yo mobali nango bimi, oke na bord, oke osala nini? Malamu oke église, malamu oke église. Oke osala nini na bord? Bagigolo bake odobe basi, bake omona masoka basi, bamibali bazanga ntina, garçon, bagarçon ya Paris malonga te, bacomplexe moko boye. Tala bino bafi ya Paris, surtout camion mona voiture te. Yo Manuela anda oloba makambo ya solo, ser ana amona camion te, yaya camion yango yango wana te, wana mosusu wana oti change mpona komona automatique, eh? Eh, ngai abenda automatique, ngai nabenda automatique, naza na permis automatique. Yango nalingi kaka nyonso kaka eza automatique na vie nanga, ezalaka bon. Donc tobulu makambo mosusu yango wana te. Nayebi omata na camion, nayebi olongola pine, nayebi nini. Yo ya yo ya mokolo 30 ans, soki oza combien na poto? 30, 22 ans, oza combien de casier judiciaire? Obengisa nani na poto? Otina nini na poto? Natuno nano yo, ser oyo ovanda ofinga nga, naleki cherche na vie. Nga na Chacha tokoki kokana te depuis foyer eza bongo mutu mutu aza na etoile na ye etoile ya nga eza ya nga ya Chacha te toza kuna masta na nga moni mutu tozala na ye lotambo wana eza Chacha azala camarade na nga te soki oyeba te Chacha ando avanda ba palanka mutu alingaka vie na nga Babashi Mabre Babashi Mabre banda otambola na kene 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 azalaka na nga na ville sikoyo Babashi Mabre ayeli nga likangu na ye Chacha na oboye po na nini Na oboye pona nini? Po chercher banda olata ba bottes, ba fille moko boye ba suki ba ba jaune, lokola ba fille bateka na chateau rouge kuna ba misusu batiaka ba suki ba jaune wana ba lokola ba kombo. Bomona nga te eh mona na liboma liboma. Bomona te. Bomona nga te na liboma liboma eh mona tiki suki na nga fofol, eh mona je m'en fous, j'ai rien, je suis comme ça. Naza comme ça. Nazalaka comme ça na, na se forçaka te na milukaka, na complikaka te. Na kutu eh mosu na ti ba kabelo na komoka pasi. Tala yango sac nionso to ba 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 plante ba ba botte ba botte ba botte orgasie jour nga na yelinga te milayi awa sundoli elinga ngwa abi yaya lata nga bi orgasie osala musala punda zwa ngo kende ngo abi deya nasombi soki 4 so 3 nayebi se musala punda po so atiki yango eke beba na oyeba ndenge oklase yango te nakosa bino te bana monde entier kabelu nazwa na bandi otya ngo boye tala eloko nayaki na yango bozali nalakisa bino mpo nabanga kabelu ya bato ya orgasie bomoni eloko nayaki na yango mpo natya yango Ta eloko na yaki nango pona tia kabelo ya orgazi abi yaya yango atiki nga soki 3 ya milayi naomona ezotunda na mutu nazokoka te chacha afinga nga likolo ya kabelo sikoyo yango bazosundolela nga ngo ah complexe nini nakozala nango na vie bandeko na nga boloba na nga vraiment hein boloba na nga leki na nga ti nga moko nazwi yango na bi pardon hein mpo na boyi ntango oya bandole ye alelaka neti mais azalaka na besoin nalata na ye nango mpo nini nakotisa yango na oyo natya yango na nsima kuna comme ça etelema tout droit mpo nini pourquoi atikelaki nga nga kabelo nazosa orgazi pourquoi otikeli nga Je suis pas botuna ye botuna mwana mwana aza wana botuna mwana ye chaque semaine so asomba kabelo te aza à l'aise te ye asomba kabelo ba 600 ba 500 kaka na ye se tonga bi garde mbongo nyonso to bakabelo na ya nango yo nde moto opesa nga mbongo mais ta nga moko na oya bakabelo bozela ntango bondomona nga so bomona nga na motu na nga na kabelo so bomona nga bonomona nga na kati ya basuki bonomona nga na tie bateinture moko ba jaune mpo na nga na change sikoyo style tour donc damema na mwa old moko boye mpo na pema sikoyo donc voilà Kizengi wana ya illettre ake akangisi Chacha azokisa mi Jose asalela biso ba vantard na video ngai la reine ngai la reine la reine okosisa wana maboko ya leta ya, ya chateau rouge ya, ya 18e kota chateau rouge 18e na police ya 18e omoni mbila ya, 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 ya makambo ya mi Jose ana kanda na yo na mobali no bana mesha na bino Omoni yo baolingela yo mambuma ngo taka juge ya minute oku batindaki dossier dossier ezongi babi faut ekoka apres bazwi ba transfert yo baokango lokola lipa yo osaki feti osepelaki nde yo kasi mbila ayebi te ke yo osepelaki yo kasi mbila ayebi te ke yo oza complice yo omona mbila ngo ya poto lokola mbila Kinshasa ou bien mbila kutu justice kutu ya Congo kutu bauti okanga papa Vital Kamerhe bongo awa na poto oyo bato bayebi makambo nyonso bakanga yo te yo balakisi nga video ba video na nga wi nafingaka kitoko Na fingaka po oyo provoka nga. Na fingaka yo kitoko na yise bango nini na sesa ko ba jeu te. Na sesa ko ba jeu te oyina nga olinga nga tolinga obebisa vie na nga ntshor. Ntshor. Oyokela nga motema mabe oyokela nga jalouse tala lelo nakoma na page nga na pesi bino gout nyonso bino nyonso bokoma na ba page c'est moi. Manuela akoma na ba page ngai ba bino nyonso bozwi ba gout wana ngai c'est moi. Boka elengi ya page bato bavandi baolanda yo baotandama yo illettre kizengi obokoma ata coca cola te. Coca cola oyo finga ke Manuela alata ye robe ya coca cola comment ya biso na coca cola ezo tala yo soki okoma coca cola ya alphabet yaya mukolo elongi mabe tango na ozela elenge ye bonjour à toi ma cherie d'amour yo nano na ozela kaka okoti prison nazwi nano naye na vandelo na mi Jose nga na Manuela balade champs Elysées po Manuela aza na permis nga aza na permis nga na memaka so Manuela aye to ke champs Elysées tobandi ba tele realite kuna Po toza ba tele realite ebele faut tosala episode par episode o prepare pe film po omoni ba film oyo zoba nde o prepare kala sikoyo to prepare yango to prepare film moko boye ya ba rando oyo tosala avant na termination ba rando oyo to prepare film na nga na Manuela bo omona film na biso ebima wana eza film mambo momake façade ya zomondele façade ya Manuela e vrai façade bo mama vrai façade ya zomondele po Bozo mona ti bomoni bomoni makambo eleki ebele batu babebani babongisani batu babebani tour oyo prepare film yo ya mukolo nyama osala nini nyama teka thomson sola milinga illettre alphabet nta pasi mbongo mbongo pe te natia nao nini robe na nga na machine eh po robe oyo so nalati yango so ebebi fo natala ba tache natali na se nalongoli salite ndeti awa natali na mapeka neti awa Ba deodorant na ba parfum ebebisa mapeka. Awa pe eza na tache ya fond de teint. Nasokola yango. Donc voilà. Tokomi makambo mosusu, faut tosala makambo mosusu na ba vie. Yaya oyo nadokisi ye, nabelisi ye liboma na vie. Yo sa ngai okopemaka te na vie. Nayesaka oyo nabelisi, omoni yo so tumbola yanga oyo, yo kutu, yo kutu ngai nasekaka mpo ngai nazwa ma makambo aso. Nayesaka oti nazwa makambo mpo suka nango nalakisi yo Chimene, nalakisi yo kizengi ya na illettré wana. Mwana mwana kutu oyo akoma kofinga Chimene lelo, elekela yanga mwana abuta te kisita mpo mwana ti aya roi baba Chimene moto ayamba bango nyonso ti bango nyonso baoya baokona maboko ya Chimene. Madaron, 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 leo ozwi mpe ofongoli mbanga na yo ndeti mwana oyo. Yo nakanelaka oyo ya solo. Oyebi yo na obeto na obe moi Chocopik nde abeta o Chocopik, abeta o kitoko. Oyebi ti mpo Chocopik ya na wana abeteli yango mpe Manuela ndenge Chocopik abetaki mpo totongaki o jour wana biza ya solo, toseki mabe. Ya no abeta ya ma Manuela ma ndenge Chocopik abeta yo mpo yo okomisa yango kende obunda. Après na nsima to bokataka, ya no abenga Manuela, abete Manuela te. Chocopik akotisa ye makofi, Chocopik akemba nabeti ye mpe nani Manuela alobi nani Manuela Chocopik aya makasi moko ya liboma. Moni Chocopik ndenge akotisa yo makofi wana mpo Chocopik abete makofi te, abete bambata. Nabetela bino lelo Manuela Chocopik aza na abete bambata, abete makofi te, abete bambata te te ta abi nazoka liboko moko na sikoyo aza liboko monene, akitiseli yango tan abete abi akanga esu liboko moko tan tan. Chocopik abi nabete lokola mwana nga bambata kaka tan. Chocopik kaka lokola masa na nga Gelda. Gelda wana masa na nga makasi moko, nabetela bino bondima te. Masa na nga Gelda wana, Gelda kuba tonotambola ndenge bino ye anaobuna ta na trois filles. Nga kuna nako te bitumba so na naokima, mais ye moto apesanga idée abe masa na nga so moni bato baa 4 ata baa 3, moni oza na force ya bitumba te, banda mbango, banda mbango. Nga avanda masa na nga Gelda makasi moko na vie oyo akanelaka Shasha, me nga Geda akanelanga te mpo Geda ayebi masi neke liboma. So okaneli yo dokuta toboma na ngai. Naza bongo, ngai naza losinyo mpo losinyo okoréussir mpe so mpe babeti yo, c'est pas grave. Babeti yo mais signe ke obanga motu moko bazo intimider mosusu, yo obeta elobi obanga motu moko bazo intimider mosusu, obeti rien. Ngai nasignaka yo, moni ngai nabaki oyo asalaka na yo, monaki na otanda mwana na tanda ye makofi bana mwana na tanda ti lelo komona ngai esie na monoko akimi na bafaux compte po show eza te. Nakotisa ye vraiment yango. Yaya zoba, yaya zoba, illettré, alphabet, alphabet. Yo ofuta yango, omona mingi nde ovandi wana ofinga no Chimene, finga nango Chimene mpo boyebani. Mais na logique des choses, Chimene amemi world, akende mosika te, abimisaka baépreuve par épreuve, épreuve par épreuve. Babenga mpe na l'état na expliquer épreuve par épreuve. Manuela lisusu aya kwesi mpo Manuela esaki yo bongo abi na likambo na.